Po Wera azalaka ouvert na bana na ye. So otali abimisa ba Fabregas, abimisi ba Deplick, toyebi ba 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 banani, banani, ba Héritier Watanabe grâce na ya Werrason. Vie abimisa eloko te. Donc abimisa mwana te. Fally oyo bayebaka te Fally, Fally abima na makasi ya ye moko ki Fally. Si. Or que fallait vie nazwa chance wana pesa ba petit chance abimisa ba petit bazwa le devant. Un jour ozala te batanga kombo na yo ndenge yo batangaka kombo na yo. Mwana Fally Ferre bakoma lelo Fally Ferre eza mpo na nini? Banyokwamaki lelo bazwi lifuti ya mosala na bango. Bino mpe botia perseverance na mosala na bino ekofuta bino un jour. So natali boye namoni Fally azwaka temps ya trop ya kotravailler. Parce que eloko emankaka baninga ne mosusu yango wana. Bango banga kotala kaka ke non te papa aza akofournir biso. Alors que papa yango aza ne mpe na ba volonté wana te ya kofournir bana. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend ya ngonga oyo bozwi libaku ya kolanda émission na nga libulu ya ba star. Précisément na chaîne na bino oyo bolingaka mingi, oyo bopesaka temps na bino ya kolanda mingi, Congo Source TV. Babi Congo Source TV nde ye na makambo. Source ezobota ba ebale, ba liziba, ba fleuve ebele ebele na YouTube. Ntango na ba ebale, ba fleuve, ba liziba, donc ba chaîne na mike mike, bango tout bauti na Source. Là, je tiens directement à saluer les patrons de cette chaîne oyo azosala mwa ba moyen na ye pour que toyelaka bino ba makambo ya bien, ba actualité ya kitoko. Boss Jires Mboni, motema ya mama Karine Mboni, mère double depuis États-Unis d'Amérique. Tona boyoko na États-Unis d'Amérique, na moni ve na nga Gerde bana pe na kati ya Amérique. Et pourquoi pas aussi à notre artiste Smokey 9278, les grands rappeurs na kati ya Angleterre. Donc aza wana osa be fierté ya Congo na kati ya Angleterre. Là je vois directement les patrons des patrons. Déjà nos Simao Hollandais capable. Donc il a dit que hein, semaine do banda déjà western na na sambo nga nga bina na ndoki kana ba sac bando kalinga pa ba kulu na pamba. Po makambo ya wana ya dégâts, pourquoi pas aussi à boss ni tout kitata la Luanda, les grands colonisateurs mikolo aza na Grèce. Là je vois directement Papa Sami Bila na kati ya Grèce, et pourquoi pas aussi à Olga Chanel Bilengi point com, moi c'est Lengi Lengi Lengi, pourquoi pas aussi à Nana Dibaya, la couleur d'origine parisienne, moi basolaka bien quoi, mikolo dans makambo. Aigle comme enfant na appartement. Na longa bandoka mulunge. Je suis pas seul, je suis avec mon invité DJ Naman. Je pense que ingénieur na biso azala sala bilili ya makambo. Aigle mikolo ma couleur ya kitoko ainsi que moto apesi biso plateau oyo. Donc plateau mikolo oyo makambo. Aigle azwi plateau na ye, boss de boss Jires Mboni. Plateau yango oyo passer na ngai Miyal Mamusala, donc ex chanteuse, non bien ka ex chanteuse. Ata na tie ex Mayemba kaka na voix ya kitoko. Naza na invité na DJ Naman na sur Panzi. Bonjour DJ Naman. Oui, bonjour Aigle de la presse. Qui gaulois te a bien tozani na analyse. Oui, oui. Excusez nga na bosa ko pesa bino na annonce na nga. Le toza na analyse moko ezate menga na komisa ngo tant que Aigle de la presse muto amona musika. On a ba artiste oyo ba kufa, oyo ba kenda ba yoka na raté. Donc quand on parle de mort, ba mort oyo ba kufa boyete physiquement mais ba kufa na mambo ya musique. Ba kenda wapi? Yango lelo tozwi makanisi oyo ainsi que na ingénieur na ngai Romeo. Donc tala Romeo aza na Juliette na ye, bango basangisi masolo na bango na Juliette, bayebisi ngai non Aigle omoni te tolobela bato ba daya bayokanaka te na musique. Oyo ba Jordan Kusa, soki oke na quartier la te, oyo ba Jordan Kusa. Oh Gibson ata bunda bunda makufa. Oh nani Suzuki akendaki na France akufa. Oh Modogo Barambwa belle voix azalaki nango adaya. Akufa ndenge boye te na ndenge musique adaya. Soleil Wanga ye jour wana oma kota actualité na Fally akufa. Baza tellement ebele oyesu na côté ya le roi de la forêt. Eh, baza écoute ebele kutu, ya ngo kutu ya kotanga te. Basele Oscar mbanga ndeti ndatembi mbanga na mbanga me odaya. Donc okufa me otikala monoko polele mbanga ya mbanga. Ozwi bave na biso Babi Ndombe ayokalaka te. Chose grave, Didier Lacoste de Muketonga. Voix wana nalela yango fort. Ayokanaka ata kufa. Tokaki azoprépare mpe album moko wana, tozela wana soki bakolamuka ye. Bakabose bulembi. Abande kolamuka binza soki batonga, soki tonga na loboko. Te ye abeta nini? Ah, sa moko biloko aboma, biloko aboma, atomisa mpe sani mosusu yo mbanga mbanga. Mais akufi. Bave na biso manda chance, badaya. Jean Goubal akufa. Le doyen Karmapa, soki le roi de la rumba congolaise, adaya. Tozana invité nanga donc au panzango vraiment lelo. DJ Nama, je pense que le sujet na biso du jour yango yo. Donc pour na artiste ba daya wana yo étant que menoman o pas wa tengo yo ka bango. Et là on est ça ba kufa to ba non précisément na bato à quartier latin. Ba Jordan Kusa, ba Soleil Wanga, bango ba koma ko ba no poto za ebembe to cimetière ya ba artiste. Yo selon yo tant que muto a pachaka litoni ya mambo etali musique, en plus menoman o alinga pe mambo ya musique. Omona ngo no ndeni. Omoni aigle de la presse dans le bar souvent et ça là un souci. Quand l'orchestre mène au quartier latin des Zalaka Kala. Au bois qui boit l'équipe était vraiment équipe. Si. Mais on a tel le lobé via abimisa et l'autre côté. Donc abimisa moi la té. Fally on va y rater Fally, Fally abima la makasi ya yé moko qui Fally. Si. Or que Fally vient na joie chance ou on appelle ça petite chance abimisa ba petit ba joie le devant. Un jour aux arrêtés batanga kombo na yo ndenge yo batanga kombo na yo. Idée papa oyo balobaka ava kufa. Akangaka makolo te po abimisa bango. Bango pe fa bazala ouvert. Babimisa ba petit na bango. Mais na mona le contraire na quartier latin. Pour quartier latin so hôtel bien bazala ba chanteur. Il y a danger. So bois qui boit sonner, bois qui boit ba montana kamenga. Mais ba daya daya na bango. Ça me fait mal, nayebi te, est-ce que ça kaka nde faut Kofi mutu akanga bango nzela to bango mo mpe bazwa ba idée na bango, bakufa na bango kaka lele ya boye. Te, ce que ça boule bien, nayebaka te, soki eloko emankaka bango. Tant sous bango nde ba ba mambo ba kisi wana, tant sous bango ya bakonga bango simba bango te, tant sous ekozala bongo. Mais pour ceux qui déjà ba simba na ba quartier latin, pour quartier latin pour ozala wana, pour batia au cas pour que les ba zénith, ils ont makambo ya lititi quoi. Mais ba okima ngo ndenge nini? C'est que ba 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 chansard te to ndenge. Donc nga nakoloba ba kino eza ki chansard te, mais eza kino bazwa opportunité ki opportunité te. Oyo esalaka kino ke bazala na top. Po so otali Fally, Fally azwaka opportunité ye moko. Si. Afandi ye moko abule biloko na bi te. Naza na quartier latin, mais nabeti album na nga. Droit Parce que chemin. ezangaka sikoyo baninga mosusu wana bazwa ba idée wana, ba idéologie wana ya kobeta biloko na bango moko. Nde esala bango kino bakoma nde bakomi lelo boye. Donc vous comprenez, hein, bon, le bail, eh, tout ça, tout ça, analyse moko, ni pour ni contre. Donc le bandi na, na, na quartier latin, to ki na ba orchestre belé belé bimisa ba tu ba kufa. Vous comprenez, azo, azo ko s'exprimer par loba, azo la, azo la naître. Donc en loba, oh, à mon côté bon, côté mauvais. Donc vous comprenez en gros. DJ Naman, tout le monde, tout le monde a pris notre apport na question na sujet oyo. Ils a bango mo pe manque ya volonté, mais bakoki obi pe bien olobi lo moko esepesi nga etouche nga Fally Ipupa soki lelo aza lelo parce que ye moko azwaki conscience. Donc si je comprends bien na ba oyo badaya eza manque ya conscience d'abord. Oui, eza manque ya conscience, manque ya travail. Aigle de la presse ba eloko trop olingi yango. Po gagner faut travailler trop. Si. So otali même na foot, ba Cristiano Natala ba documentaire na travaillera entre mes si mais atikala au travail individuel. Individuel. Donc de na moi de Fally. So na tali moi Fally azwaka temps ya trop ya ko travailler. Parce que l'or manquaka ba ninga ni mususu ya mwana. Ba ba ko tala ka que non te papa za a fournir biso. OK papa ngo azane pe na ba volonté wana te ya fournir bana. Si. Noko mutemo wera azalaka nango. Moni wera biso bana po nini? Azalaki na mwa Oke, bolingo. wera, ouais. Azalaki mwa bolingo. Asali mwa effort na bimisi bana. Mais ce qu'on peut ver na biso quoi ezalaki bongo te. Ver na biso quoi ezalaki non mi débrouiller. Ya na to bimiso te mi débrouiller luka vi na yo de ba ba non koli mwana mwana luka vi na yo. Okende ozwa makambo. Mais peut-être soki ve Quadra boya kofungolela bango makolo, parce que amonaki mposa na bango esilaki te. Mais ngai namoni lokola ndeti balongwaka na loyenge ya Fally Ipupa, mpo amoniki ye pa longwe, biso tobenda so mwana mwana bendana, mais alors que baye batikala baconcentre mpo mposa na bango esilaki te. So otali dans l'époque, Bouro Mpela alongwaka déjà Quartier Latin, alongwaka, après aye kozonga. Donc eloko moko asali nini? Eza keno azokoka kozwa, kosaisir opportunité te, akende ntina suka. Omoni Aigle ya Presse, babaka musique eza pasi, musique ya te eleki bilanga ya pasi ya te, keno ki oloni we pa. Bakozela eboti. Musique eza mpenza keno faut travailler. Soki otravaille no te, donc yebaki no suka no ezala na kaka okokufa. Voilà, donc nayebi ke eloko oyo nalobeli yango mingi mpo boss na ngai nataka mpe na le courtois mikolo aza na Lubumbashi, oyo ya Kine, alobela yango mingi, aseposa baquestion batuna yanga. Mais Aigle, bokolukaka bato badaya wana te. Yango namoni mpe na idée oyo ve azalaki nango, ve nanga azalaki nango na Romeo, ntango apesi yango, namoni ke fo nataki yango kaka mpo badaya. Tolongo sikoyo na Quartier Latin, toye bongo na Maison Mère, mpo Maison Mère mpe boti ebele ebele, mais kelike tete nde baobriller, babriller plutôt, mais misusu toyoka suite na bango te. Bango na bato ya Quartier Latin, je sais pas, bazaka même cas, manque ya volonté na considération ya mosala na ye to bakoka nde te. Omoni, so toki esu na Wenge, na Wenge tokoloba eza manque ya conscience ya bango moko, po oyo azalaka ouvert na bana na ye. So otali, abimisa baFabregas, abimisi baDeplick, toyebi banani banani, baHéritier Watanabe, grâce ane ya Werrason. Parce que bapetits oyo bango babengaka bapetits na bango, bango basali baespoir koleka bango, bavieux bango bacontinue ya succès ti suka. Omoni mosu yaka nini? Ozalaki na opportunité wana, mais okoki kozwa ngo ti okende nango jusqu'au bout te, okatani. Parce que bapetits baye basaisir opportunité, bakende nango ntina suka, nde boti bango fruit ya eloko balukaki, nde bagagner sikoyo lelo. Ndeti babombo cycle wana, babombo, babon chanteur ebolo te, pa longwe boye diu diu. Ah, esemblaki so totomboli sujet oyo lelo, eza souci kotala babon na biso, babon chanteur lokola bazalaki teme ebele na bamaison mère wana, bave na biso baJDT Mulopwe. Baemeliason. Baemeliason. Chanteur. Bango bakenda bango na Poto, bango babeta bango. Est ce que baemeli alias tomeka ngo kosola na eloko? Est ce que bave na biso baemeli alias na sola ne ke esali en passant, baza na baniveau ya kobetaka basali mwa mike mike oyo nabenga baterrasse na biso ya baterrasse ya Poto kuna, baza na baniveau wana? Baza na niveau wana ata moke te. Oyebi, jour mosusu yeke ya presque nafana na écran boye, naoka souci, donc naoloba ngo mpo naoka souci. Nayoki ezali na chaîne moko télévisée, baoyamba invité d'honneur Fabregas, mais Gibson aleki comme invité simple. Ta sikoyo degré, Gibson invité simple, Fabregas invité d'honneur, invité spécial. Tala biloko ya bongo, ntango totala, toloba nini? Bavieux bozwa opportunité, mais bosaisir yango te. Bapesi baye batie conscience, bazwi baopportunité, bakei nango jusqu'au bout. Vraiment, donc ezalaki manque ya conscience. En plus, Fabregas ayemba nzembo moko boye ya français, alobi faut ozala na amour à travail, faut ozala na persévérance, faut ozala na détermination. Oyo bango ta mpe Fally Ipupa mpe, faut ozala na détermination na amour à travail, kotala de gauche à droite te, kotala teke na kokwea, tia na motu na yo ke nde na osala eloko oyo boye, nakogagner nango. Po ba Gibson mpe na yamba une fois na chaîne mona ndako osala, apesa, alobaki non, Fally Ipupa azalaka déjà moto ya baambition mpe déterminé depuis Quartier Latin. Nde sa Gibson ke nga so na longwe, nazala danger, nazala danger. Mais lelo fruit nango emonani na Maison Mère. Mais on dirait Kofi mpe na boti ebele te, mais na Maison Mère, malgré keke tete, mais bazopesa mwa fierté ya Werrason. Bamisusu wana, en tout cas souci vraiment. Topasse yango, tokei na Wenge BCBG, oyo babenga yango orchestre confiné, orchestre confiné. Mais na orchestre confiné, tomonaki bajino bazalaki wana, babon chanteur. Ah, to totomboli sujet, epesi nga mawa. Bashira leve, ah, tomoni banono Fuji Mombamba, tomoni ba nani oyo, Mignon Abraham. Mignon Abraham. Ah, bakenda wapi? Namani bakenda wapi? Omoni sikoyo na ka ya Wenge BCBG, kaka koyo bakenda, eza nini? Négligence. Nde esali bango vraiment bazala bongo, po ntango balobaka, ntango oza kote ya motu aza na chaleur, faut profiter na chaleur. Nalingaka adage moko alobaka, abi ngai ya moto ya chaleur, alingaka chaleur. Donc po travailler nga, faut ozala moto ya nini? Ya chaleur. Soki na chaleur te, osala nini? Okoka kotravailler nanga te. Parce que soki totali na côté ya BCBG, le problème ezalaki nini? Baza ba bon chanteur, mais bango fréquenté trop nini? JB. Donc bango bango kaka keno mpona JB azala JB ti lelo. Donc bango bule te keno na vie na bango. Ekele la presse na bango, Ferre, Fally, nga napesa bango aire moko, bafélicitation, bafleur na bango yango, bafleur. Mpona nini? Baza bajeune oyo babundi na musique congolais. Si si. Donc bamérité travail na bango, bawuta nango depuis baorchestre na bango, bamaintenir travail ti lelo. Banda. So na se rappeler mpe, bafandi na 15 ans ya carrière depuis babandi carrière solo na bango mibale, baa na top pour le moment. Ekoma bango na bango na bango. Oui, 15 ans ya carrière. Messi, Cristiano. Oui, ntango mosusu mpe bacarrière mo mosusu baseta mosusu eleki, ntango mosusu mpe ya bavie ebele ya bagrande na bango. Mais bon, sikoyo na nini na bango, ekipe yango 15 ans de carrière. Sikoyo Wenge BCBG ezalaki nini? Ezalaki no babangi konga kolobaki no manque ya travail. Babango travaille te, babango mipesa trop na JB. Ntango ekomi ekoma ekoma sikoyo le moment ekomi trop tard, bango bule sikoyo kolongwa na ngonga oyo, tandis que ezalaki plan oyo fai basala depuis kala. Bango basalaki yango te, bao raisonne yango sikoyo keno na ngonga oyo balongwa. Sikoyo bolongwe boye na époque bokutaki keno Fabregas kuna aza ta oyo affaire ta bina file Fally. Innoss bie. Innoss oyo alalaka te. Donc terrain mine ekomi kaka lo mota, mutu eza te. Bavie ebele kutu, bavie nango ebele kutu, bango moko bango kobwaka. Kobwaka. Obwaka wapi? Terrain eza mobulu. Ndeti bato kaka banono Fuji, grand chanteur wana, uta kobwaka chane, mais eke kaka beleki na persi mapapa. Manque ya travail. Donc ngai napesa mwa conseil ke non, bameka mpe kobakisa travail nango, baosala, bameka mpe kobakisa travail, batia série na travail na bango, bakozwa fruit nango. Nomoni teke mpe kokufa na bango ekomi mpe source ya likunia. Oui. Na baoyo baobrûler mikolo. Oui, so otali, otala boye kote mo omwa mise mo baomoki ya mosuku kuna tema likunia ndeni azwaka, nga na azwa te. Après akomi abimisi polémique moko, ebimi wana etel bapolémique ebima mpona bango ti. Mpona bato badaya. Mpona bato badaya nde bacréa trop de polémique. Yango to bayuma bavida kala. Bayuma bavida kala. Donc ça veut dire que bato mpena bakufa, bakufa. Tosala émission oyo mpona kocritiquer bino te, mais eza nde mpona kofaire réveiller bino. Bozalaki bachanteur oyo boservaki mboka na biso, bozalaki fierté na biso. To toyoka bavoix awa, surtout basérie oyo bandaki koyinda, Wenge BCBG na Wenge Maison Mère. Donc boma notali kote oyo na Maison Mère, bachanteur bahéritier baza, baFerre Gola, omoni baebolotin, omoni balacoste, omoni bave na biso oyo banani, JDT Mulopwe, omoni baemeli alias po azalaka kuna pa yesu boye, baemeli alias, tomoni bave na biso badolphe Dominguez, pasila kaka boye, omoni bababi Ndombe. Mais oye na Quartier Latin, omoni bave na biso bagibson butu kondolo, tomoni basoleil Wanga, bamotana Kamera, basuzuki, bave na biso modoko barambwa, bairiki tuti, baFally Ipupa. Mais sikoyo ekoma osala mpasi kotala kaka, surtout kutu napesaka félicitation ya Wera so parce que asali mosala malgré la majorité bayokana te, mais minorité baosala fierté. Mais côté mpena nini nini, Quartier Latin, faillite eza liboko moko. Ok, balobaka na adage moko, lisape moko esokola elongi te, fo bozala ata 5. Tokomi na so déjà na suka na man. Mwa badédicace na yo na bato baolanda yo, et puis na numéro téléphone na bandela mosusu. Tosali émission mpona kocritiquer bato te, mais juste mpona kofaire réveiller conscience to mpe kofaire réveiller baartiste na biso baserva biso, basala fierté, babeta bazénith, babeta baolympia, babeta babercy, lelo bakenda kaka boye. Donc émission vraiment eza mingimingi dédié na bajo wana, balamuka, bazonga. Bambote na yo et puis banuméro téléphone. Oui, liloba suka nga koloba, Aigle de la presse, ezaki no nini, eloko ebonga mpe musique na biso eza trop dépressé. Bamusicien bazala patient. Eza te keno so osali mwa succès mokie, olobi keno te, nakoki nalongwa. So olongwe, boyeba keno osuka nde baoyo basuka na vie. Persévérer, luka oganye oyo leader wana azopesa yo ya ata ya moke wana, obénéficie nango, ekosunga un jour. Bambote na nga, namoni nake mosika, namoni partenaire privé na nga, Denas ya Ndeko. Ingénieur Pat Motema Olivia Song, Cédric Ngasaki, Tiga jeune patron, Eli Bakambu, RJ le banquier, garçon banquier, Joël Ndombasi, namoni lisusu Odile Manzaka, mwasi Nzambe, Zina Kamwalanda, Super Mec Mopao, ainsi que DJ Kevin Majestic, ABC Nzoko. Wana numéro de téléphone mpona bato bakolanda, bakobengo mpe bosala mwa analyse, bakobengo mpe félicitation, bakobengo mpe bacritique, bakobengo mpe batielo mwa quelque chose na mwa analyse oyo tosali. Toyebi mpena bien, eza mpona kocritiquer baartiste te, mais eza mpona baluka tofaire réveiller bango, bazonga. Toza na besoin na bango tu nde bazalaki wana mo baguerre loyale wana ezalaki wana. Toza na besoin na bango mpo lelo so banigérien bango mogane biso, bamoleka biso, même na baivoirien. Mpo nini tolali trop, totiki kaka deux personnes to quatre personnes babunda, alors que bino tout temps tosangani, union fait la force, tokokunda bato wana tout. Oui. Numéro de téléphone? Numéro de téléphone eza plus 243 Ya Willy 81 Musheni. 23 69 056, 81 23 69 056. Donc bamusicien congolais tout, botika baguerre ya buzoba, boconcentre na boulot, botia persévérance na mosala, bobakisa oyo ezangaki, bobakisa travail, bokozwa fruit nango. Donc oyo nga un peu conseil kopesa bino yango wana. Donc baoyo bajeune baya lelo, botia presse te, bozala patient na baleader na bino oyo tu bakosala bino boniokwama. Ti omona Fally, Ferre bakóma lelo Fally, Ferre, eza mpona nini? Baniokwamaki. Baniokwamaki, lelo bazwi lifuta ya mosala na bango. Bino mpe botia persévérance na mosala na bino, ekofuta bino un jour. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Donc, nabi ke bomesanaka trop tard à R de la presse, mbanga na mbanga bilobaloba.com, 50 ans de lifelo, 25 ans mambo sali, 25 ans ya makambo liso ozosala. Donc, oyelo la nga na démissionnaire na nga lifelo. Oza na lifelo, donc na oya otala ta mama leki to akota lifelo po omérite kokota kuna. Donc, bambote na ngai ebele epai ya tonton Georges Mbaki depuis Paris et pourquoi pas aussi à mon papa Kovi Kiting depuis Allemagne, je pense que Roland émission oyo, et pourquoi pas aussi à maman Sarah Yandombe, donc Yandombe de Luanda, bambote na oyo yango wana. Mère na nga Suzy Putu, Queen Mada, la couleur d'origine, mwasi ya pembe azanga tache. Vanessa Bokundu, la fille à Fossette depuis Amérique, wa babi mannequin na biso, moto abunda na abundela biso na bamboka oyo eza baafrike, toyebi kaka bamatamata misika misika. Je salue aussi à mes potes David Boukas ainsi que Jonathan Matumona, bozalaka wana toujours, bopartage, partage balien. Crimax El Conforta, nayebi ke ozwaki mosala, donc makambo yango oyo ezobanda. Napesi bambote ebele na Gradi Manza, pourquoi pas aussi na Bamati Manza, Badebora e bakoko na nga jeune, Bacharlotte, kokololo na ngai nani, kombo komokima mama Tondo. Donc boza tellement ebele, donc bambote na bino ebele ebele. Quant à moi, Aigle de la presse, bilobaloba.com, bilobaloba. Donc namoni Bertina Tumba, Bertina Tumba, le petit poisson de la presse, a signalé nga bambote na yo, bambote na passeport rouge, bambote na NK Pro, bambote na Romeo, bambote na cordon na biso Hervé Kabomba, bambote na boss de boss, eh. Boss de boss Girasi Mboni, motema ya mama Karine Mboni, père double, mère double depuis États-Unis d'Amérique. Bato oyo bakenda États-Unis d'Amérique na bafrère na bango ya mobimba, bango wana bamisusu bakenda ba DV loterie. Mwa boss Kingani, DV loterie, boss Kingani, DV loterie. Donc boss na biso kaka moto akenda na jet privé ntina Amérique, quel niveau ya mbongo! Mpe napesaki bambote mingi parce que azalaka mingimingi na biso, azwaka biso lokola bandeko na ye, famille na ye, baleki na ye, basere na ye. En tout cas, bambote ebele. Quant à moi, après, je vous dis ciao là-haut.